Likambo ya liwa tokamwi yango te. Soko Nkolo Yezu, Mwana Nzambe, alekelaka nzela mosusu, nde Papa Simon Kimbangu mpe alekaka nzela mosusu, nde yo mpe okoleka nzela mosusu. Kasi Yezu Mwana Nzambe, toyebi ye ya solo azali Mwana Nzambe. Alekaki na nzela ya liwa. Tolandi Papa Simon Kimbangu ndenge tokoki na Afrika. Akufi ndenge Nkolo Yesu asalaki, asekwi, amilakisi. Papa Simon Kimbangu akufi, asekwi, amilakisi. Donc likambo wana ya liwa moto akamwa yango azali te. Biso nyonso tokoleka mpe na nzela wana. Mbala mingi tokokaka makambo ndenge na ndenge, kasi bobanga na bino te. Ndenge tosi toyebeli yango ete solo ekobongwanaka lokuta te, e lokuta mpe ekobongwana solo te. Nde Nzambe azala Satana ou bien Satana azala Nzambe, ekoki kosalama soki moke te. Nzambe akotikala bele Nzambe, mpe Satana akotikala bele Nzambe. Ndenge tolobi, tokamata bele solo, totambola na yango elongo. Tozala na bolingo monene. Tozala bato na mobulu te. Biso tozali bato na kimia, ndenge Nkolo Yezu azalaki moto na kimia, moto akobundisa baninga te, moto akotiola te, moto akona kofinga te, moto akona kozwa biloko ya baninga te. Ntango oyo bakangaka ye, ya solo. Pedro ndenge boyibaki ndenge alingaki Nkolo, akataka litoyi ya Marcus. Mais Yezu asepelaki te. Yezu aboyaki. Yezu akamati litoyi wana ajungisi. Liloba na ye ete soko nga nalingaka kobunda nde eza nanga mpasi te. Kasi ezali ntina wana te. Tika te oyo elingi Nzambe esalama. Papa Simon Kimbangu bosi boyibi ndenge mpe ye alobaki baoyo bakobanga kotiolama kofingama malamu nde bakenda mosika pamba te soko oye na likanisi aletika ndenge na kobunda zala awa te eloko moko ezangi ngai ezali te kasi moko ndenge toyibeli ntango amoni mpasi eleki akamati bele brike abwaki na soda soda azokaki Nzambe asepelaki likambo wana te mondoki elelaki e mwana akufaki toyebi nyonso wana donc likambo moko ya kokamwa ezali te donc biso tozali bato na kimia tobanga na bino tobanga na biso te tokolonga tozala na bolingo tozala bana na mibeko mpe tosala misala lelo oyo papa koluta nsengi ezali na mpasi na kati na motema mpona kokabwana pamba te ntango bakangaka biso nga nazalaki na mbula 3 ye azalaki na mbula 7 oyo nga nalandi azalaki na mbula 5. Ebe ye akei na ye atiki biso kasi alaki mpenza ndenge tata alingaki nga mpe nakangamaka nalandaka ye donc banda 1933 tovandi na papa kolutu ti na mokolo mwa lelo esika nyonso tunga nazali ye mpe azali kasi lelo tosi tokabwani ye asi azongi na ye esika wana tolongwaka toyaki mobembo mingi nde baumeli mingi ntango mpe bazongi esika tokolongwaka me mpona kokenda kuna tokokenda na ndenge nini namoni baninga na biso balongwe na poto bato bazonga awa il faut bazala na passeport passeport wana. mpe lokola mondimi. Kasi il faut azwa visa. Soko visa ezali te, bakotika yo te nde okota awa ou bien okende na Brazza ou bien okende na Angola ou bien okende na Poto. Il faut visa. Lelo oyo papa kulutu na oyo makambo alona te, na oyo ya kitoko, na oyo ya mabe, azali esika moko na Nzambe na ye po ete a rendre compte na maoyo nionso tout tobongisaki awa. Donc toyaki mobembo. Mobembo na biso ekosila mokolo mosusu ndenge esilisi oyo ya papa kulutu. Ya solo, ye alingaki te nde tolela. Ye alingi te nde tolela. Tosambela, toyemba, mbele makambo wana ye alingi. Donc ndenge tosi tolobi, mobembo ya papa kulutu esili. Tozali na makambo ebele, mais mikolo tozali awa tokobongisa et tokoyoka yango ndenge yango ezali. Bana papa Simon Kimbangu, tobanga na biso te, tokolonga. Tokamata kaka bele solo, tokamata bolingo et tosala misala na biso. Tobondela. Okumia Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Yo ozali Tata na biso. Soko osengi na biso bana eloko nini, il faut ozwa yango. Soko topesi yo yango te, okosepela te. Ya solo, yo moto opesaka biso Papa Kulutu mpo ete azala na biso motambolisi. Kasi ndenge obengeli ye, Epesi biso mawa na ntina na separation ya mosuni, pamba te ya molimo tokolongwaka kuna tokozonga mpe kuna. Yango wana espoir ya moko moko na kati na biso tozali na yango mpo na separation oyo esalami nde tokokutana mikolo na biso mikesani. Yo opesaka na moko moko mikolo na ye ayaki mobembo. Mikolo tozwaki soko yango esili, visa esili na rien à faire. Il faut tozonga esika na yo. Mais tokozongela ndenge nini? Yango wana kaka Nzambe Tata Nkolo Yesu Mosantu kamata molimo ya Papa Kulutu. Nabengi ye Papa Kulutu pona nini? Ye nde mobokoli na biso yonso tout. Famille mobimba mobokoli na biso ye. Akokisi ndenge yo olingaki. Bobengi ye, boyamba ye. Bongisela ye. Tika te azala na bino elongo, mpo ete biso bana na bino tosepela. Biso bana na bino tozwa nguya oyo tokoki kosala ndenge tokoki kotambola na yango, mpo ete tokokisa mikano na yo. Tosengi na yo, Nzambe Tata, Nkolo Yezu na Mosantu, Opesa biso kimia, biso bato totikali na kati na mosuni mpe na kati na molimo na biso. Na mangomba ngai nati miso kotala se bapona mibanga ata basusu kati na bino bakowangananga.